Nankamba et Jérusalem, et Sikakani Tozoami, il est 17h56 minutes. Lancement, il y a route de passion Papa Sibo Kimbangu, Nabatinda Mia Mokonzi Amboka, Tolandango, Dengi Yango Salemi, Awanakati Amboka, Nkamba et Luselemi, Anton Dimi. Congo longola loboko na litama bangusa mai na miso tika bisenga senga ya kolula bikolo mosusu pesa Félix Antoine Tshisekedi maboko poto tonga mboka na biso Congo na nzela ya union sacrée na losambo tokolonga. Oh toi qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Ingénieur Edi Kabé à la main de l'Éternel, prions pour ce beau pays. Et pour le président Félix Saint-Chrétien. Nzambe, Nzambe na Isaac, Nzambe, Nzambe na Jacob, Ozali, Nzamba Israël, Lelo tokomo yembo Nzamba Congo, RDC, Mokananga, Lelo tokomo yembo Nzamba Congo. Peuple croyant docile et social. Naye bisayo makambo sali na bokonzi mboka nanga Congo, Congo. Selon Luc 1,52. Tu as renversé les puissants de leur trône, mais tu as élevé un homme au Congo. L'incarnation de l'espoir de tout un peuple. Salomon de notre temps. La sagesse mieux faut que le bruit des arbres. Peuple congolais, Komanakana, les lots ont imposé, biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo, bakota nakat, pour mon pepa délige, comme mon bêta, libanda. Nakati ya arche de Noé, lion azalaka na peti ya kolian tabati. Po bolingo kanga kiye lipongo. Nankamba et Jérusalem, et Sikakani Tozoami, il est 17h56 minutes. Lancement, il y a route de passion Papa Sibo Kimbangu, Nabatinda Mia Mokonzi Amboka, Tolandango, Dengi Yango Salemi, Awanakati Amboka, Nkamba et Luselemi, Anton Dimi. Mboka soki ekambami na bana mboka ya solo oyo balingi mboka. Ekole koma kater promise. Pasteur Koutino, Mameli Koutino, Accent Mungu Baba. Na yo na mboka ya Congo, lelo o imposé biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo, bakota na kati, pour mon pepa délige comme mon bêta. L'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Mwambi wa Nzambi, Alpha Lukau, Lomba Bwaji Tungaje. Maman Denise Nyakero Tshisekedi, Consessi pour papa. Acte 24, verset 3, Code Amboka Nangai. Yango nazo bondela yo, batela mokonzi mboka nanga, Félix Tshisekedi Tshilombo. Mwambi Jean Oscar Kiziamina Kibila. Kupeka tuyabe na Egypto, Badika bayi baswani Kongo Afrika mukanana to. Mwambi wa Nzambi Marie-José Ifoka. Lelo Kongo ezwi mokonzi, oya lingi yo Nzambe, balingi mboka nanga. Yesu Masia tokozongisela yo nini? Pona bolingo na yo na mboka ya Congo, opesi biso ya malonga. Basali na yo bapakoli ye mafuta, dengo pakolaki bakonzi mafuta, dengo pakoli pe mokonza mboka na ngai. 32 plus 18 epesi 50. Nano asali 50. Atandeli Yesu na Congo, Congo ekobonga kaka. Mwambi Roland Dalo Mwelamani, Mwambi William Tindwa Kapanda, Mpata Mwelamani,
Jacques Kangudia Congo eza Mwambi wa Nzambi Este ya Congo eza eteni moko ya nzoto ya Congo. Basi na bino eza basi ya Congo. Ekimela na biso nyonso na Congo eza kaka Yesu. Mwambi Jedeo Lumana Mwambi François Moutombo, voici l'homme Mwena Mani. Mpona bokonzi Congo voici comment l'Éternel a tendu sa main dans mon pays. Non, c'est mon président. Congo longola loboko na litama bangusa mai na miso tika bisenga ya kolula bikolo mosusu pesa Félix Antoine Tshisekedi maboko pototonga mboka na biso Congo na nzela ya union sacrée na losambo tokolonga. Oh toi qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. Ingénieur Edi Kabé à la main de l'Éternel, prions pour ce beau pays. Et pour le président Félix Saint-Chrétien. Nzambe na Isaac, Nzambe na Jacob, ozali Nzamba Israël, lelo tokomo yembo Nzamba Congo. Lelo tokomo yembo Nzamba Congo. Peuple croyant docile et social. Naye bisayo makambo sali na bokonzi ya mboka nanga Congo. Selon Luc 1,52. Tu as renversé le puissant de l'air tremble, mais tu as élevé un homme au Congo. L'incarnation de l'espoir de tout un peuple. Salomon de notre temps. La sagesse mieux faut que le bruit des arbres. Peuple congolais, Koumanakana, les locaux a posé, biso masuwa ya Noa, bato balingi Congo, bakota na kat, pour mon peuple délige, comme beta, Ivana. Na kati ya arche de Noé, lion azalaka na peti ya kolia ntabate. Po bolingo ekangaki ye lipungu. Bolingo ya mboka epesaka place na bangu na te. Pasteur Ami Daniel, ça c'est la sagesse. Nzambe na Kimbangu. Le prophète. C'est une route non seulement à intérêt économique, mais aussi spirituel, mais aussi touristique. Vous imaginez le nombre de touristes qui viennent en Kamba, c'est comme les grands sites touristiques du monde, le Vatican, Lourdes et tout ça. Mais il n'y avait pas d'infrastructure pour emmener tous ces pèlerins vers Nkamba. Et avec cette route, ça sera chose faite et ça va encore attirer beaucoup plus de monde et ça va créer de l'activité économique pour toute la province du Congo central. Je suis vraiment très heureux de cette journée magnifique
où nous avons passé des moments mémorables avec le Père spirituel ainsi que toute la communauté qui parle. Hosanna na Yahweh.